Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombwa Onya Shongo na kombwa Nzakomba na kombwa Vidi mukulu wa bakambwa ni bakoko na biso babelelaki solo c'est solo ezali mokolo ya esengo lelo pamba te tozali kofete 19e édition ya fete ya bana nde tokutani lelo administration extérieure na etando ya France ngai koko ikuma ezali mopanzi na koko mazoa azali disciplinaire motobanda kobeta losambo ya protection familiale na lobiko ya bakoko na biso solo pe solo Nzambe ya bakoko na biso akongo akonga mongali Nzakomba Olenkunu Nyamolo Ibanza tobeleli yo na nzela ya minei oyo esimbi matamboli ya bomoi ya bato na kati ya mokili mobimba tobeleli yo mombianda pamba te yo nde opesaki biso mabota na ntina ete bako bayenda ya bisika biso tokosukisela na musuni pesa biso mayele pe bwanya ya kobatela mabota na biso kino bakola pe bakokisa yenga ya eleko na bango pe batombola oyo biso tokotikela bango pe biso totombola oyo bakoko batikelaki biso bondeko na biso na bango ezingama na lizita ya lukongolo ya bomoi bwa seko na nzela ya singa ya mutolo mpona kozongisela biso bolingo ya ebandeli ya bakoko na biso mpona tokabwana lisusu te. Nzambe ya bakoko na biso Nyamolo Ibanza tobeleli yo na kombo ya likunzi ya mabota Mama Kimpavita esipa mpona tolata motema monene oyo ye azalaki na yango ya koyamba mabota nyonso ya mokili mobimba. Ntina yango Nzakomba Olenkunu apesaki yo mikumba ya kobatela pe kopesa biso mabota ya solo oyo bakoya na makanisi ya Nzakomba Olenkunu mpona kobongisa mokili mobimba. Mama Kimpavita esipa olobaki yango polele ete nzoto na yo enyokomaki mpona kozongisela biso milimo oyo ekenda mpona kobakisela biso bokasi ya kotombola mokili na lolenge na Nzakomba Olenkunu mpe kobatela mabota mpona kobongisa bolamu ya bileko ebele. Mama Kimpavita esipa ya solo ozali sanza ngalisa nzela mpe manaka ya mabota na biso mpona moko na moko akokisa mokano ya ekinda na Nzambe ya Mpungutulendo ya Mbanza Velela na kati ya mokili. Topesi yo matondo mingi elongo na Nzakomba Olenkunu na bolingo ya kobatela mabota pamba te batelaki Vulusi Kimbangu ya Ntungunya ya Lwenga antina ete akola mpona kobikisa libota na bino kati na bwale mpona biso tomonana mpe tobotama na kati na mokili mobimba. Bokokisela biso nyonso mpona tokokisa mokano ya mosala na biso. Bopesa biso bokasi ya kobatela mabota na biso na esengo nyonso pamba te ndeko oyo bino botongaki elongo na Nzakomba Olenkunu ezalaki koboya bilenge bakataka bomoi na bango na mokuse kasi bolobaki yango ete
kati na biso bato na nzambe bomoi ezali ya ntango molai mpona tononga mokili malamu. Bolobaki ete toluka toyeba bozindo ya moi na kati na mokili mpona kosekwisa milimo nyonso oyo ekangama mpona ezongela yenda na bisika basukiselaki bomoi na bango. Bozinda mabota na biso nyonso na milinga ya lundende, ya ngomba, ya mangengenge, liboso ya bazabulo nyonso na butu mpe na moi, na mikakatono ya bokono mpe ya maso. Bopambola mabota na biso nyonso mpe biso moko mpona tomema mikumba na biso na mabota. Biyano na bino emonana na kati na biso mpona mabota nyonso etombola lokumu na biso elongo na nzakumba olenkumu likolo nyonso. Eloba Nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotika ya seko tokotondi nzakomba na ndenge ya batela biso mpe polokoteli biso na kati ya bilaka, baponaki biso na kati ya bilaka na bango. Totondi nzakomba solo, totondi voluzi kimbango ya mpumi na talweni, totondi mama kipa vita isi pa totondi bakoko na biso nyonso ya mpeto oyo badimaki kopesa bomoi na bango mpona komesano nde toya kofete feti ya lelo. Yambo toleka toya kopesa sikoyo idéologie ya mokolo ya feti ya lelo mpo ete mokili mobimba yebaki biso bamessager rapide ya nzakomba. Tozali kofete le 1er janvier 2020 comme étant fin de l'année na biso te. Bamba te loposo na loposo bazali na ndenge na bango ya kovivre. Bakoko na biso baza batempere, bazalaki batempere te oyo tozivaka oyo ezali calendrier ya batempere oyo bazali kofete bafete feti na bango lelo ya 365 jours. Biso na calendrier bantu tozali na 784 jours, tozali na 28 mois, tozali na 28 jours. Yango lelo mokolo ya esengo tozali kofete feti ya bana depuis 2001, le 1er janvier 2001 ndeko koma ngongele apesaki mokano ya kobanda kofete feti yango nde lelo ya moi lelo kosala biso 19e édition teke ya elamu na mokili mobimba na kombo ya nzakomba na mbanza ya Kongo. Partout bisika nyonso bana bilaka bazali, bana ya bakoko bazali, totombeli teke ya elamu na mokili mobimba na Maroc, partout sur base de 510 millions de kilomètres carrés. Yambo toleka na losambo na biso ya protection nde lelo tolakisa na mokili makambo tokoki kosala na kati ya mabota na biso bayindo. Bamba te biso tofetaka le feti na bango te ya le 1er janvier. Yango mokolo mwa lelo sans plus tarder ezali mokolo ya ouverture du chemin mpona biso baboti. Soki kaka totosi principe na caractère ya feti ya lelo. Ezali mokolo ya ko-offrir bakado surprise pe na bosenga ya bana na biso. Ezali mokolo ya ensemble familial kolesa bana nyonso na lisanga ndakisa mbisi ya nzadi malawi. Ezali mbisi oyo ezalaka na kati ya bafleuve. Apart wana toza pe na nini oyo na repas d'alimentation ya bassemblage ya nature. Toliaka mbinzo, toliaka mayebo, mbinzo toliaka yango mpona croissance. Et pe biso moko baboti toliaka biloko wana
pour la réunification d'amour ya bomoi pe bomoto na biso ezala soli pe esangana na bomoko na nzakuba epekisali makasi kogangela bana to mpe kofinga na mokolo ya lelo pamba te ezali mokolo na bango ezali mokolo ya kobondela bana pamba te ezali mokolo ya kopesa bana lisengo ya bomoi mpona bamiyeba base considere na kati na mokili na kati ya famille na mabota ezali mokolo ya encadrement familial na baarrangement ya makambo ndenge na ndenge makambo ebebaki boyi koarrangeango mokolo ya lelo movandisi bana ebimisi bana kokenda mwa bapark d'attraction na bapark baprofite na mwa nature mpe bobeteli bango masolo ya bakoko na bango po ete bayeba place bango nani place source de provenance na bango biso bakoko na biso bayebaki adana ft to mpe baabraham na bamoïse te biso bakoko bayebaki nzambe na réalité ya likolo na se koko na biso ya liboso ya mobali autaki na moi tobenge koko nzala panda mama mwasi autaki na sanza tobengi mama kiteleki nabu yango nde totombeli teke elamu na bamama kongo nyonso ya mokili mobimba na bakoko nyonso mokili mobimba liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko teke elamu na bakoko nyonso nazali koko mazoa disciplinaire na etando ya France na mokolo ya lelo ya misato tokolobela fete ya bana tozali na fete ya bana ezali depuis 1er janvier 2001 jusqu'à 1er janvier 2020 oyo toproclamaki à travers ya koko mangongele ya gomoro na bamessager nyonso tokoloba ezali 19e édition ezali par rapport depuis ya sortie ya bamessager na koko mangongele na prison encore une fois tokolobaki ezali acte moko positif na génération na biso ezali mpe journée moko oyo tokozala ensemble na famille tokopesa mpe encadrement na famille et surtout ezali mokolo ya ouverture du schéma bantu na mokili mobimba donc tekelamu mpona mokili mobimba na bakoko nyonso na mama afrika nyonso tekelamu